Amen. Oui. C'est ça. Nzambe apambola yo maman, vraiment nazopesa Nzambe merci. Nzambe oyo apermettre na bino na ntongo ya lelo tokutana ebele mpe basala baprogramme aboye mama bafiche etikala moto akei me Nzambe apermettre ete ngai nakutana na yo lelo lisusu na bandeko bakokota na mokolo ya lelo bango napapole Nzambe wana abombi ngai na yo ti lelo mokolo oyo toza kocontinue toujours na thème na biso ya kitoko et nazopesa lisusu merci maman pour la considération. Amen. Et vraiment kozala na ba maman lokola yo boye eza ngolu kote pa ya Nzambe tala kaka boza bato ya lelo te na évangile mais ntango boza kondima biso obenga biso na baprogramme na bino boye c'est une grâce na part ya biso napesi yo vraiment merci maman Nzambe akoba kobomba yo po prochainement tozala toujours ka pene na bino nazopesa mpe merci na bato nyonso oyo bazolanda biso en direct en direct Nzambe ya Israel amona bango vraiment mama tozokende na lombangu na thème na biso ya kitoko oyo yo opesi na programme oyo ezali thème moko ya bien mama oyo ezali moko ya makambo ezolelisa bato ezali moko ya bato oyo elongoli bato na baeglize eza moko ya bato makambo oyo esali ke bato bazwa pasi ebele balobi ndenge nini ekoki kosalema boye ebele balobi ndenge na ndenge vraiment Nzambe apambola bino mpona thème oyo ezo tokolobela yango malamu de façon ke mitema ya bana Nzambe ezonga vraiment po eza na bato baza découragé vraiment Nzambe apambola yo mpona thème oyo tozolobela 7000 personnes bazali nanu oyo bafukameli bale te ntango Nzambe mokolo mokili elobi 7000 bazali tokoki kondimela mutu te tozondimela Nzambe parce que il voit c'est lui le maître yende azali suprême et thème oyo maman ezali ya kitoko makasi kobana yango benga bato balobaka malamu koleka balongola kobanga balongola inquiétude na kati ya bato tozotala awa bazobetela biso lisolo ya roi Akab oyo abandaka malamu na Nzambe pourquoi parce que azali moko pe oyo azalaki moto ya Israël abandaka malamu na Nzambe mais ntango aye kobala sikoyo mwasi oyo tobenge na kombo ya Jézabel à ce moment là mabe ekoti Jézabel a dévié ye nzela ye muto abandaki kobanga Nzambe akomi sikoyo kosala nini akomi sikoyo kofukamela banzambe ya bikeko maintenant soki totali malamu mama Jézabel problème na ye ezalaki nini ntango adetourne roi Akab motema bakoti na nzela ya mabe problème ya Jézabel azalaki kotelemela kaka bato babandaki koloba bosolo bokoki kolobela vérité na part ya Nzambe te esengeli bango bafukamela bango nyonso banzambe ya bikeko alors bato nyonso bazalaki na kati ya bosolo ezalaki lokola bazalaki baproblème mpona Jézabel roi Akab azalaki mpenza mokonzi à l'époque mais azalaki influent te azalaki na impact lokola Jézabel te azana un mot à dire te pourquoi parce que Jézabel azalaka mpenza influence makasi oyo ye ezoloba ayebaki mpenza bastratégie nyonso ya mabe ndenge nini akoki kosala mpona kodétruire donc eloko nyonso balobi ya mabe alors na kati ya Jézabel azalaki na esprit ya séduction. Qu'est-ce qu'on entend parler de séduction? Elingi oloba baséduire yo obande kokende na gauche babaloli yo nzela okende na droite ozokende na droite babaloli yo nzela okende na gauche
Esprit à séduction. D'où vient l'esprit à séduction? Esprit à séduction ou takawapi maman. Esprit à séduction et où takana envie. Bokolim bisanga pona mukongo. Toza pe na ba prière awa tomoni na grand terme tozo lobela moi ya restitution. Voilà ko gagne ça moi mingi. Voilà, tolobi séduction ya kandenge nini na vie ya mutu. Soki yo fungoli porte ya envie. C'est ce que Dieu refuse. Samba boya kamuto ya zana bilulela. Nandele ya bilula lula. Nde sikoyo lokola diable. Aya atantaka mutu selon ba désir ya mutu. Tomoni tango diable amoni ke Yesu asali 40 jours 40 nuits na désert azoli azomelate a préféré ki kosala nini akende mekaye lia sala boezonta parce que anaye diable ayebaki ki à ce moment ici azana nzala azana nzala lokola azana nzala so na présenter biloko akolia aza sikoyo vraiment na posa ya kolia akoki kosede mais ake kokutana na maître na ye nzambe na ye akokaka te yango moni Yesu azongiseli il est écrit mutu avivaka na bilei te kasi na liloba nde ya nzambe akomaka kosuka parce que akutanaki na maître yango nzambe aboyaka bato oyo balulaka po suka okoya na yo na esprit ya Jézabel oyo tozolobela séduction. L'esprit de Jézabel, maman Nanga yango nde ezali jusqu'à présent. Amen. Et là pour séduire les hommes de Dieu, les œuvres pasteurs, maman pasteur, batu ya makasi vraiment oyo lié à za kokota jusqu'à na moment otozali. Pourquoi? Parce que batu oyo wana akuti porte d'entrée. Porte yango ezali ya kolula. Je vais être comme maman Brigitte, moment où ce n'est pas encore le temps. Maintenant, le col a précipité, c'est comme si non, ça la course dans mout. À ce moment-là, ma coquine esprit à Jézabel, et qu'on y a qu'on indique ngai, et qu'on contacte ngai, écoute, si ngana moutou moko. Allez, les autres bien, va nous va combattre pareil en bas. Yango to kende mbangu to meki ko expliquer séduction na makambo eleka. Toujours kende mbangu mama okotangela biso na lingala engai na kotanga na okotanga biso na lopoto engai na kotanga ngo na lingala. Toujours kende na lombangu na mukanda ya Romains 11. To bandi na premier verset kino na 6e verset. Romains 11. Bande kopé ba olanda biso bo sunga biso na partage. Bokoma. Romains 11 à 6. Romains 11, Kobanana 1, il a combien? Il a 6e verset, maman. Je lis au nom de Jésus. Jésus donc. Dieu a-t-il rejeté son peuple? Loin de là. Car moi aussi, je suis israélite, de la postérité d'Abraham, de la tribu de Benjamin. Dieu n'a point rejeté son peuple. Il l'a connu d'avance. Ne savez-vous pas ce que les Écritures rapportent d'Élie? Comment il adresse à Dieu cette plainte contre Israël. Les Seigneurs, ils l'ont tué. Ils ont tué tes prophètes. Ils ont renversé tes autels. Je suis resté moi seul. Et ils cherchent à m'ôter la vie. Mais quelle réponse Dieu lui fait-il? Quelle réponse en Zambé, maman? Je me suis réservé 7000 hommes. Ils n'ont point fléchi les genoux devant Baal. De même aussi dans le temps présent. Il en reste selon l'élection de la grâce.
Alléluia. Il est fidèle. Yoka na lingala muna kongoka na biso. Yoka, maman na lingala eza pasi soki na bégeye eza problème te. Awa mutu azoloba eza apôtre Paul. Apôtre Paul alobi boye. Ebongo nazali kotuna ngai Paul. Bongo nazali kotuna Nzambe. Nazali kotuna Nzambe asundolaka bato na ye. Ata moke te. Pamba te ngai moko nazali moto ya Israël. Mwana ya Abraham. Na libota ya Benjamin. Nzambe asundolaka bato na ye te. Ba oyo ye apona uta na ebandeli. Bola suka. Bola danger mama. Boye ndenge prophète Elia. Amile laka epai ya Nzambe. Pona bato ya Israël. E komanga boye. Yoka kolela ya Eli. Kolo. Babomi ba prophète na yo babomi ba prophète na yo. Pe bazali bapandi ba mesa oyo bapesaka yo mabonza. Natikali bobele ngai moko. Pe bazali koluka lisusu koboma ngai. Wana eza makambo na bango. Yoke ya Nzambe. Kasi Nzambe azongiseli akiye. Nini ye? Point d'interrogation. Alobi, natikali na bato 7000. Oyo nanu bagumba meli Nzambe ya bale te. Bakofuka mela Nzambe ya bale te. Amen. Amen. Na 5 balobi. Ndenge moko pe sikoyo mama Brigitte. Ndenge nga na yo tozote ya lelo. Mwandambu ya bato ya Israël. Batikali oyo Nzambe apona bango. Pona bolamu na ye. Amen. Sisi koto kende kosisa. Apona bango pona misala na bango te. Kasi bobeye pona bolamu na ye. Soki bolamu ya Nzambe elingaki ezali te. Elingaki kozala bolamu penza te. Amen. Mama Brigitte. Nani apesi yo teme kitoko oyo mama. Nzambe apesa yo makasi oza na temps. Amen. Awa mama. Oyo ezali nde temiko mama. Conférence. Amen. Eza thème ba conférence. Ya osala la kopenda ya ba conférencier bazo sapela ba conférence à ma case. Pona kolongola mabeo ekoti na mitema ya bato. Apôtre Paul aza kotuna motuna. Un homme de Dieu. Alobi bandeko. Nalingi na tuna motuna. Nzambe akoki penza kosundola bato oyo na ye. Mutu oyo ya abonga. Mutu oyo ya abona. Ye moko apôtre Paul. Alobi te. Nzambe akotika bango te. Exemple monene ngai Paul. Persécuteur ya église. Nabandaka koboma bato. Nabandaka kosala mabe. Mais lokola nazali ya Nzambe. Alobi Nzambe wana sali ke. Atika ngate lelo. Nazo salela ye mosala. Amen. Alobi. Ngai pe nazali. Na libota ya Abraham. Na descendant ya Abraham. Na libota ya Benjamin. Mais Nzambe atika ngate quelque soit. Kokoya na ngai. Makamu mabe na sala. Lelo na osela Nzambe. Alobi etokende lisusu mosika. Ezali pe na bato oyo. Prophète moko alobi Eli le prophète. Ami tuna ki pe bandi komi lela. Abandi komi lela. Alobi bo. Aza komi tuna motuna. Azali komi tuna mutuna. Alobi bo. Nazo kotuna. Ami lela ke pa ya Nzambe par rapport à quoi? Azo lele pa ya Nzambe par rapport ya. Akoma ki pe kobanga za mutu. Baza kobo mesprit ya Jezabel ekoteli basala Nzambe. Ezo boma bango balobi esika mesa ya mabonza eza église lelo. Ekoti babomi église. Ba prophète bakufi.
basala nzambe bakufi bato bazokufa beglise de panzani kuna bolumbu ebimie kuna muselekata bimie église ekufi balobi ya pas Dieu alobi te sikoyo soki natali lelo Eli amileleli amadi koloba lobi na nzambe alobi te ngai namoni yaya nzambe bato bakufi ebele bato basali na yo basili namoni lokolo na Israel etikali kaka ngai moko ye bozotala te babandi koluka mpe ndenge nini baboma ngai eza par rapport à inquiétude ya Eli na péché torte abangi po amoni scandale bamakila kotanga abi non beglise ekopanza baopesa so nzambe bofrande te abandi kosinquiété nzambe apesi ye nzambe apesi ye réponse alobi Eli tika makambo ngai nzambe na réservé 7000 nazotanga bino omoni nsima na yo nazopesa yo mpe mutu moko yo otelemisa ye mpo monake bazali amen alobi eza na mutu moko nangi nakende otinda yo sikoyo toyebi biso moko ye toyebi ye nzambe azoyebisa bikende kotelemisa ye omoni mosusu ye mama Brigitte eza likambo ya élection amen eza problème ya élection tomonaka biso nyonso ntango maponami eyaka mpo tozwa président tozwa badepute wana basesantaka deja ke biso bakopona biso baye na esprit ya Jezabel eza jusqu'à présent akabeli yo polo akabeli yo $50 asaleli biso pont azongiseli biso courant azongiseli biso mai mpo tomonaka eza malamu amen ntango biso tokomona tolati polo tomoni tolie tomeli toke tobami koyembela ye tomoni mpo oyo ebukana mpo wana ezongi tolobi moto ya malamu ye tovote ye ntango élection esali ye aleki ntango akokoma changele biso face oui mais élection oyo nga na oloba eza élection oyo nzambe asala kobanda éternité avant mama Brigitte azala nzambe deja asali élection ayebi Brigitte ya lelo na ya lobi même après ti mokolo Brigitte okufa ayebi de quoi est capable oyo Brigitte akokosala amekaki na ye abalanse atala lobi Brigitte ndenge eza boye ata esprit ya séduction wana ekoya ata Jezabel wana akoya akokwea te. Voilà pourquoi Bible ezoloba na biso alobi il y a beaucoup des appelés mais ba Eli baza un peu amen ba appelé mama bango wana bazokoya na esprit ya Jezabel amen ba bengi mama Chanel mama ngai na ye na ngai na boyi na ngai tinda te otindika na kene kosomba lipa na komi na ntela na kutani na bili na teleni na moni konga na telemi est-ce que za lipa nde batindi okende osomba okei kotelema na nzela ndenge nini donc mutu aye na ye mais aza na discipline ya maître na ye te pourquoi parce que na kati na ye aza na envie ndenge na ndenge baapele bango wana lelo bazokoya na pièce ya Jezabel esprit ya séduction eza kokoyisa bango eza kosambwisa bango bazokoya na ekobo bazokoya na makambo mabe bazokoya na kisi Jezabel a présenté bango bomengo omoni koto soki boye bokotonga ba immeuble bato bakozala plein na église bozomona ye lokola ye li maître na ye te aza na ye na posa bonga azosalela aza serviteur ya muchopo akokoya na esprit ya Jezabel. Pourquoi? Parce que Aza n'a pas appelé, Aza élité. Mais les élus, nous avons le babato, Baza na so, il y a Christ. Kola tia bango so, bakoki na bango kokoye. Songwa koya tala lobi eloko ne ko singa. Eza libanga, mbala sima no nyata wate, na kosa le rekote. Aza na pitié ya âme. Ayebi kengane na boy. Eloko yezo tala. Balobi muto yaza Eli azotala plus royaume nazo bang éternité na ngai akoko nini te soki alingi kende na masamba yebisi attention Brigitte
masangeza pona yote ngai natinda kiyo ava yo botama yango moni na libo ne pa ya na Jérémie alobi je te connaissais et puis na sita consacra kiyo ozala déjà molobeli nanga avant comme même na libumu ya mama na yo. Amen. Mama Brigitte oza lecteur à Bible yo kama lobana na Jérémie. C'est-à-dire élection salemaka nzamba bandi kota la bolokola toyokani tosi to voter yeye déjà aza pona ko gagner ba âme sikoyo ye à cause à la docteur aza prophète aza pasteur azali tous les 5 ministères à cause à la docteur alors bisco le col aza consacré déjà à le totindie sikoya ke bimana ngumwa Chanel aza na ye simple instrument déjà consécration c'est salemi na likolo on a ni élection salemi aza pesé ba balancer balobi ye akosala ce sont les élus oyo bandi makaba finga bango bazoba aza na nzambe te banda musala nzambe aza kana sans fidèle banda musala nzambe azala kana vers fidèle banda musala nzambe azala kana mutuka te atamola kane makolo on dirait nzambe atika ye mais ye moko ayebi ke je wana na yebi na ngangu. Apôtre Paul yaza terrible. Alors bina yebi nanga makambu wana. Mais nango malamu te ko nangai. Na trouver nango bénéfice ko na ça. Na yebi nanga bisika bozwa kaba pochambwa. Na yebi nanga bisiko bosaka po bozwa fula batu. Mais na kosala te po musala eza yangai te. Amen. Nga na kotele mabisika maître nanga lobi akotele. Yaya nzambe ye moko lobi. Alobi na ya lobi élection tango esale maka. Mama Brigitte nzambe nde etanga kabatu. Ayebi ke Brigitte aza parmi batu ba Eli. Chanel aza parmi ba Eli. Nathanaël aza parmi ba Eli. Nico aza parmi ba Eli. Marlène aza parmi ba Eli. Deodate aza parmi ba Eli. Chantal Toumba aza parmi ba Eli. Ayebi bango. Ayebi baza 50. Donc tango Eli aza ko s'inquiéter nzamba yebi afandi le kaloboko na litama bo alobi yo na miso bo motondo zo mona ndengo wana menga na yebi batonga na pona alobi na poni na ngaba ngo pona bolamu na bango te tanga na se bien alobi pona bolamu na bango te ezo pono ri na tambola malamu te alobi pona bolingo na ngai alobi soke kale ni boete wapi musala ya œuvre de la croix. Amen. Likabo ba pesa biso Yesu Masia eza kaka pona biso siko soki biso nyonso tofuka melibali elingi oloba œuvre de la croix n'est pas tête nzamba lobi bango baza réservé. Mama Brigitte toke na Daniel 11:32 toyoka makambo Daniel alobi na yebi te na tia na combien de minutes. Hey, maman parle. Daniel 2 maman de Daniel 11 au verset 32. Daniel combien? 11. 11 au verset 32. Muto ya kokoma komela biso. 11. Maman Nori na Zarade. 11:32. Il séduira par des flatteries les traîtres de l'alliance. Mais c'est du peuple qui connaîtront leur Dieu, agiront avec fermeté. Parole de l'Éternel. Amen. Ah. Alors, au moment où bato baza va appeler maman, baza séduit. Na makambo eza ya siècle présent. Yango mon apôtre Paul alors bito se conformer na siècle présenté. Bango lokola batiaka eloko litoi na zolo yo potie. Bango lokola batiaka pente la likolo yo potie. Alors bipona bango wana ba appeler bakozala séduit. Mais ba oyo ba Eli bakotambola na kati ya fermeté. Ata moto alinga sala boya zongi sima alinga zonga boya zongi sima alobi ngai na kosala mabete yaya lelo neza na base belepe oyo baza l'esprit ya Jézabel bakoti na l'église makasi baye ko changer akaba banda mabete moi sabala azalaka mabe
Il y a le pasteur, oh, ma bali basia mabe. Pasteur, baza kwendio bango nere. Azala ki na ye moto malam. Abanda ki kobanga nzambe na ye. Mais à cause d'une femme. Moi, ça lingue à rouler dans mon touka. Moi, ça lingue à zalaboy. Moi, c'est dès le commencement. Il y a un même passe dans 4 ans au kilo. À cause d'une femme. Il y a un apôtre Paul à l'obit. Il n'a pas permettre moi, ça te a sorti dans la vie. Âge à maturité. Amen. Pourquoi? Esprit à Jézabel et Koti. Moi, c'est à pour nous séduire. Les noms est comme et Koti. Les noms à Kawe Koti. Parce que mon a comment kene ba comment lui a même une salité. Ozo mon a moi ça kei. Ma mosa na nzamba lobi na ye. Ayo de mosa boya ko pesa selipi na yo. Ye wana tikali bolumbu. C'est du Dieu continue na kati église. Esprit à Jézabel. Obali moi ça ma belle wana ozo kabwana na libota. Azo tala yo. Esprit à Jézabel. Et comme continue na yo na mbongo. Kako lula kako zo mona yaya. Eza na makambo nzamba bongisa. Amen. Amen, amen. Maintenant, glorification, Zani. Glorification, Zani, maman Brigitte. Glorification, Ezaponani. Les cabons, Zamba, pesa, maman Brigitte. Azamo Sakoli. Nzamba, lobi, soka sali ango bien. Abangi, Zamba, tema sonjte. Alobi, à partir des cabona, ewana. Et qu'on laisse ça y est. Et qu'on m'émaille partout. Et qu'on tombe là y est. C'est ça la glorification. Amen. Nzamba, lobi, basali. Et ça, n'a pas problème d'élection, maman. Élection, Nzamba, c'est à Sala. Et assez à Sala, naye. Et ça, n'a pas de mission de mobilité. On va encore ça, on a poloté. On va se poser 100 $. On va se poser ça, on te peut pas se au courant. Donc, on a vu ce temps. On a courant. Amen. Attends, on va courir ça. Donc, on a peuple les oignons comme un courant. Sorti qu'un député, mon croyé. Alors, puis, pour l'angaï. Tant comme un député, non peut ça, non quoi. Topé ça. Dans un maïté, maman Brigitte, on achète de l'eau tous les jours. Ce qu'on a un bon hôtel, 5 $ par jour, il faut chocolater. Mais non, ce qui est tout le monde croyait. Alors, il y a la bino ba maye ba dobi man normalement. Et comme ça la mine. Et continue la biso si ko to voter. Élection on to ça les par sentiment. Il y a encore une déception lobby. Pourquoi tu connais qu'il y a une précipitation pour toi on a besoin il y a quelque chose. Amen. On a posé ça libala esprit à Jézabel et même on a mobala mabe. Il y a kato fuka melekeko. On voit qu'il nzambe na yo esprit à Jézabel. Et ça n'a pas jusqu'à présent. Mais nzamba lobby apôtre Paul abi ba Eli bazali ngaye yo bazali. Anako kokoya nanga nako sale malanga soki ndeni mena kozonga na nzela ya mabete non kanga na mabete nako di manata mona la tani papa la gom non di mabalo mama pasteur wana ateya kana mameganda mundambu eza pona gloire nzambe na ngai nako kendo de la te parce que l'esprit de Dieu balobi bato yo nzambe apesa bango a sélectionner bango ba Eli nzamba tia esprit na ye na kati na bango. Amen. L'Esprit de Dieu va commencer à te guider. N'entre pas ici. Esa place na yote. Ah, Brigitte Oloba qui m'a dit. Demande pardon. Abandonne ton disayo. Pourquoi il y a ce Chanel bon? Chanel pas nous répondre que bon. Au y a vite ça mon colo. Aza est né. Doit de né sur Fezala. Exactement pour les lojotés. Il faut qu'on canaille. Non, il y a ça mon colo. À tel faillot. Allez demande pardon. C'est l'Esprit de Dieu. Amen. Mais esprit à Jézabel, et quand il y a son anoté, n'ana pas fi le cahier, oh le banani, n'zamba satikai, n'zamba tiki était. Amen. N'zamba tikite, ba Eli ba na so. N'zamba abeta ba mo caché na ye. Asudo akabangote, pota makambo pote Paul la sala. Mais les là ça na kacha, tala makambo somwe zobima. Mama ta unazo tanga kama kambo na oseka akaka. Tant on a parlé qu'apôtre Paul n'a fait caca. Tant on a parlé qu'à livre musoso ami présentate. Tant on a kaka son aye to bio rezaye abatama a. Bandeko. Bisika nyoso to zali. Nzamba zana ba oyo nanu ba kofuka mela kapemba lete. Jamais. Kolobate ke nzamba za tete. Esprit ya Jézabel elingia quand ça passe na kati ya église. Et quand c'est crédibilité. Bato bandi malisho na nzambe te. Po biso nyoso tofuka melekeko. Tofuka mela bal.
Jamais en aucun cas. Amen. Yanzambe bazali. Soki te mokili oyo eza ya Bale te. Mokili eza ya Jezabel te. Mokili eza ya Nzambe ya Israël. Akoki jamais kotika. En aucun cas Jezabel a dominé na mboka oyo. Soko tanya mukanda ya psaume. Bible lobi. Dieu apesi motu mboka. Alobi mabele oyo. Na pesi oyo dominé. Oza Nzambe na kati ya mokili oyo. Kote laisser faire te. Esprit ya Jezabel ezinge kote la yo. A cause ya bilule la. Yaya ozonu la trop. Omoni mutukuno yebi mutuka yesombi te. Azwi na ndenge nini oyebi te. Esheneti alati azwi ndenge nini oyebi te. Mobali wana babala ni ndenge nini oyebi te. Yo kaka Nzambe. Batupenda bani musala Nzambe kaka sikoyo. Tala ye kuna papa. Ye wana komi kotonga. Ye wana lelo. Ye vane esika Nzambe alobi ovanda. Amen. Soki oza na Eli, l'Esprit de Dieu, akobanda ko témoigner na kati na yo que tu es réellement enfant de Dieu, tu es réellement fils de Dieu, kotambola mupandi te, glorification ezoya, glorification eza liboso na yo, likabo Nzambe apesa yo, travailler nango correctement et tu verras la gloire du Seigneur. Kofukamela Jezabel te. Eza batu nyonso te nde baza séduit. Qu'on perdre na yo te, qu'on se décourage te. Ne te décourage pas. Et ça va passer au bazar wana te. Ba kotika la pe kofuka me la Jezabel te. Et ça ma maman pasteur bazan dans les bons. Ba kofuka me la pe Jezabel te. Jusqu'à mon kolo mettre na bango benga. Ba lobi bana so. Ba to ba ko ya lelo mutaka le komi libanda. Ba te kofuka me la Jezabel. O bazan na envie. Bazan ba tsala Nzamba muchopo. Bayaki na bango bandimaki appel mais baboyi bepreuve tango Nzambe azolo babi prend courage abengi Josué alobi prend courage elingi olobani na kati ya nzela na matama makofi ezali koko eza mwakofi eza mwakozanga eza mama Brigitte oza na poto mozangi mbongo afuta ndako oza na poto memoni ozangi mbongo afuta ta courant ozo sukola mai ya malini ozo tuna Nzambe mais pourquoi ça? Oui. Bango bazo bonga ndeni ni Nzambe. Nzambe alobi je te connais par ton nom. Omona bango bandimaka. Ata lelo akoko sati mawa. Quelques minutes après mon Saint-Esprit yebisi, n'est-ce pas yoza ya Nzambe. Yebi ke yo glorification ezali. Omona zi courage. Non bebate. Nzambe azali. Et puis bato wana ato lingo simbisa bango kisi na makasi. Mama esimba te. Amen. Ato pili asimbe keko. Afuka mele keko. Akosala ngote parce que na kati na ye. Azan esprit de Dieu. Ezali kambo élection. Yaya yo motozu découragement. Na makabonyo se ko le kapasi pala. Eh, kokomo boya meme moi sino sambela. Le non chéri na boy. Okokende susu ko sambela te. Apase nyonso bakomi mate. Te. Yaya keba. Ba réserve Nzambe bazali. Il y a les réserves de Dieu. Baton Nzambe réserva. Bazana mo pandi. Il y a walobi à cause de mon amour. Bakotikala kofuka mela kabalete. Bakotikala kofuka meke kote. Pikabana bake de prière. Yo muto komo kangabana. O komo kangabana sa sambela te. Ozala ka partenaire munene de l'église moko songolo. Lelo lobi non je laisse. Nazo mona basala Nzambe nyonso bakoma be. Ata ya malamu bazo kanga. Église tozo tonga. Bande komo sunga. Olobi te. Bango nyonso babebi. Dieu me dit de te dire qu'on perd le premier amour te. Alobi ce que j'ai contre toi. Kanda ongana nango. Ozo mona makambo esimba te. Ozo mona libale ebonga te. Ozo mona musale esimba te. Au perdre amour on a liboso. Qui te dit que bango nyonso bafuka me libale? Amen. Demande ton Dieu, il te dira. Akoye bisaya lobi, il y a encore les Élis. Alobi ba Eli ba consilaté. Jézabel a ko gagné ba tunyon santé. Jamais. Jézabel a ko séduit ba tunyon santé. Jamais. Et là ba tu o baba nganda mais jamais. Et prévenez maman Brigitte là. Yaya prend courage. Si kabana ba ke l'église. C'est là kaka Nzambe esprit à discernement. L'esprit de Dieu te dira. Et ce que je n'y attache, je ne suis pas là. Malgré fou la battre.
Malgré ce que tu vois, il y a aucun dans la carte église. On l'autre quand même y ma bé, mais le corps esprit à séduction. Et en vous tabino fandawana, tu n'arrives même pas à Kolongwane Sikana. Mais Dieu t'a dit, combien de Français maillés tu as dit, et si quoi ça m'a monté? Et si quand on t'a la madé, Zali, Nzamba koti kabisote, akolongola ba élité, Nzamba ko abandonner bisote, yaya soki sa bolingono ya liboso. Serre ton Dieu, qu'on s'inquiétait, comme mituna belete, il faut servir Nzambe na yo. Il est le maître des temps et des circonstances. Il connaît. Alors, il y a un moment, et comme à Kolongola, même bana na ye, na maboka des circoncis. Hey! Nzamba Kolongola biso. Amen. Yo mutoka na maboka mutumabe. Nzamba ko préparer scandale. Kaka po yo longwa. En personne découragement. Kaka po yo longwa. Et non comme ça la nyonso oyo eza na kuku. Makambo ya se. Makambo nyonso eza na kati. Nzamba lobi. Et comme ngongi ebima na poisa. Biloko kati eza biloko soni. Amen. Et la mola ta se. Et comme na mutute. Ce qu'on dit mutu achango na mutu, c'est qu'il y a un ça ne va pas. C'est qu'il est devenu malade. C'est qu'il y a quelque chose na senaye. Nzamba lobi n'attend de la fin. Alobi no sala moyen moko. De façon que na longo la même ba oyanga. Nzamba lobi no perdre mutute. Alobi pona bolingwa Sion na kovanda kinyate. Vanda na yo. Tika tanga temps. Alobi moko yaba nzete na mbumana yango. Amen. Ce n'est pas pour rien que Dieu a percé malobao na mosali naï. Maman, je t'encourage à aller de l'avant. Benga batu oyo bateya malamu koleka biso. Ba éclaircir biso. Ba kotaliso na kati ya profondeur. Ba longola kobanga na kati ya batu. Ba longola ketine na kati ya batu. Maman, que Dieu te bénisse. Et nzamba lobelaka ya solo pendo sa mosakoli. Nzamba kopeso ta un prophète. Et c'est que les message y attend. Et donc, les préoccupations. On a même eu des problèmes dans l'église d'Abisso. Il y a des femmes mariées, oh, leur mari, balingi soute, basina bango basambela. À cause, il y a ma camouaison les capacités par là. Alors, il n'y a plus l'amour. Et comme il est kiss, et comme il est kobo, et comme il bol. Mais quand Dieu voit ça, azota les ana moi nanzambe moko là. Seigneur na linga ko salela yo. Nazo sambe la malamu te. Yewe moyena que l'église ezate. Olobi que la femme ne soit soumise. Maintenant Dieu menaye a révélé mon sakoli là. Alobi lobe la peuple nangai. Ndeko yo mutozo yo kamongongo. Kwandersi motema na ote. Zabo bina ya koyebiso de vrai bazali. Bakosi la kante. Bazalaka kobanda kala. Suka baba ya malamba zalaka. E bandi nango lelote. E banda nango kobanda kala. E kosi la kapete. E kosi la te. Totala makambo le kana tangwa Noé. Totala makambo le kaka. Atangwa Noé makambo le kaka. Tozomona. Totala makambo le kana Sodome et Gomorrhe. E zalaka nango kaka yaya. Totala makambo na tango ya Eli. E zalaka nango. E kosi la te. Les Élis sont là. Eli Bazali. Merci, maman. Amen, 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 amen. Tozalaki, la maman pasteur, maman Chanel, depuis le Congo. Nzambe nanga yamona ya pambola yo. Vraiment, c'est le message du temps. C'est le message du temps. Il y a solo, l'église est malade. On a des inquiétudes à l'église. Il y a un message. Tu peux me contacter après. On peut sa message dans Nzambe. Tant que tu as commis génération Josué. Donc, il y a ici, bazala qui destiné. Donc, yo, mais tout à l'heure, yo, un message, yo. Homme de Dieu, femme de Dieu, contactez-moi pour toper ça message na public qu'il y a encore 7000 hommes qui n'ont pas fléchi les genoux devant Baal. L'église est malade. Jusqu'à présent, Bazali. L'église est malade.
Moi, il faut gagner à Méate, Binzam. Les pasteurs sont perdus. Oh, j'ai trop aillé. Amoni Moïse, la mikumba. J'ai trop aillé à l'obi au kokokate. Au kokokate, il te faut des hommes capables, craignants, Dieu. L'église a besoin de soutien. L'église a besoin de partenaires. L'église a besoin d'avancer. Parce que Jésus-Christ revient bientôt. Yes. Pour ça, nous ensemble place aux alliés. Où il va se sentir poussé par le Saint-Esprit, contacter Ngai, Tokosa la programme, Oleka, Opesa, message, l'église est malade. Nzambe azali kolela. Nzamba tiki ba zelu. Nzamba tiki ba ambassadeur. Nzamba tiki ba représentant de Dieu. Nzambe atiki batu oyo bakoloba na par na ye. Yango wana likambo ya kobakisa eza sute. Lobi tozali lisusu na prophétesse na biso. Alobaka tellement bien. La prophétesse Diki depuis Lyon, en France. Yende Toroyamba Lobi, na 20h30. Heure de la Belgique. La Congo, 19h30. La Belgique, 20h30. La France, 20h30. Toroyamba. La servante Maman Pasteur, prophétesse Diki. Vraiment, c'est une femme qui parle bien. Tokoyoka ba message ya ndenge na ndenge, l'église est malade, l'église est malade. Voilà pourquoi nous parlons. Na makambo oyo esengeli kaka yata. Tokolobela te au bénédiction, tokolobela te au mariage. Jésus revient bientôt. Toza na posa biloko wana te. Le temps est tellement court. Toza ko kima la montre. Voilà. Et nazala makambo mingi ya kolobate tokomi na biso na suka na éviter Maman Pasteur ce qu'elle bakselanga liloba moko et puis ya pambola bana na Nzambe na prière ya clôture toza na week-end na tikeli yo sous message sokoza na likamba koloba. Vraiment je salue tous les servants, tous les serviteurs de Dieu qui sont là. N'a passé vraiment message que Oyo Azalis, poussé par le Saint-Esprit, il peut ou elle peut me contacter pour parler de la part de Dieu. C'est un thème très capital pour le temps. L'église est malade. Parole. Merci. Merci maman, merci. Nazo penga pendaba na Nzambe. Bazongi sa premier amour na bango. Nzambe nde mukolo mokili oyo a sélectionna batu. Eza kaka likambo élection na uti koloba. Élection salema na likolo. Omoni Élisée tango ye moko Eli tango azo mitungisa yeba kiteki Élisée ezali wana. Nzambe aponaki. Mais tango azo komitungisa Nzambe alobi opona lakisa yo preuve. Ke ngamu tunaponaka batu moko azali alobi kende kotia maboko epai ya Élisée. Ah, azalaki surpris. Ah, Élisée, tu es là. Pourquoi? Parce que ça me dit. Quand on a vu ça, il y a encore le vrai, dans de sa première amour. Et là, quand ça, la kassalango malam, glorification et zoya, tu auras de bonnes choses. Olule la tête, loule les amabe, yemisa muninga za pembe na yo, le babu kolule les amabe, et tikan zambe ya Israël a pambo la servante na ye, ape sayo makasi mama, okoba na programme, tozo sala pe appel na basala nzambo balobaka malamu isusu, nzambe na bino boya bo contacter mama, tozo na posa ngalo bina zo kita ya kolanda pe bande komosusu, ata soki na sala ki mukolomo na landi te, na zongi si na landi, pona yoka na kola muto akola kana koyoka yaka toza na posa na yo
nzamba pambola bandeko nyonso oyo tosali na bino musala na kati évangélisation bo partager biso en gogo nzambe apambola vraiment liso servante na ye mpona idée oyo message ya temps nzamba pambola yo esika ozali weekend oyo nzambe asurprendre yo tika nzambe nsima ya programme na biso oyo afungola yo miso oyeba secret ya église ozali. Amen. Soki ezali église eza malade que le Saint-Esprit aza na kati na misala te tika nzambe na biso asala yo malamu afongolo miso. Amen. Tika nzambe aorienté yo na esika ya malamu nzambe alongola doute zongisa confiance ozalaka nango na basala nzambe ya malamu bazali na nzambe apambola biso et bon week-end à tous. Alléluia. Prière de la clôture. Seigneur Dieu, toye kotika libota na yo mobimba na maboko na yo. Amen. Omoni biso nzambe. Kolo yo lobi ozali nzambe oyo olobaka na ngongo yo olingi. Message oyo nzambe eza message ya temps. Yesu olingi toloba mpona nzela ya koloba na biso eza na motu moko azobika. Yawe bikisa moto moko aza malade quelque part. Na kati ya ndako lokola na kati hôpital. Foyer moko eza na kati ya trouble nzambe. Papa pesa kimia. Pambola bandeko nyonso basungi biso na partage. Ba ope ba olanda biso na sima yao. Kolanda biso kaka nzambe longola voile na miso na bango. Longola kobanga na kati na bango. Opesa biso esprit ya kobanga te. Kasi opesa biso esprit ya makase. Yawe tango zongisi molimo no na kati ya moto. Kobange longwaki moto akomo te ya Christ. Yawe ngonga oyo to te ya Yesu. To lobelanga na par na yo. To banga te. To te ya partout. Telemisa basi. Telemisa mibal. Baloba na par na yo. To deklarango na kombo na Yesu Masia. Yawe ba eli oyo bazana nuna ba. Oyo bazana réserve Yesu. Kolo bimisa bango. Baloba na par na yo. Yawe to senge pa na yo nzambe. Esprit ya Jezabel. Yawe pesa biso makasi yao. Toko ya te na esprit oyo. Yawe to yeba ko discerner. Toza na discernement. Ya ko comprendre que oyo eza Jezabel. Na kombo na Yesu Masia. Ndeto bonde Elizabeth otiki programme oyo. Basali oyo nanu batei biso te. Naba oyo bakokota sima na biso. Yawe pesa bango révélation. Balobe la peuple na yo. Na kombo na Yesu ndeto bondeli. Amen. Amen. Vraiment, soyez bénis. Tout le monde qui est avec nous en ligne, n'a pas molina nous, la servante Maman Chanel, Mission DB, Bethesda, n'a pas molibino, Maman Pasteur, Vicky Soba, n'a pas moli Blessing, la prophétesse Otozalakene Lobby, Honorine Maf, n'a pas moli la servante Marlène Chimbalanga, na pamboli soki okoma kite moyen na mona yo eza te na pamboli viens voir ta bera na pamboli yo na pamboli Alpha Mateta depuis Lyon ma fille na pamboli Marthe Chantal na pamboli na pamboli Pasteur Caleb depuis Kinshasa na pamboli vraiment nzambe la ngai ya mona bino pambola bino na pamboli namba oyo bazalaki na sima oyo baklikaki te na pamboli yo mama pesa na pamboli yo commandez le matin je vous bénis vraiment kaka ndenge tolobi eza terme moko ya évangélisation pona kosunga le corps du Christ oyo à se sentir poussé par le Saint-Esprit à contacter ngai vraiment c'est pour l'édification des corps de Christ. Nzambe nanga mona bino apambola bino ba bon week-end vraiment bisous à demain à 20h30 de l'Europe. Bye bye. Bye, Maman Norine, bye.